Gadjana Gongo Mimba. Babi Bo s'abonner dans Mardoché. Mardoché. 4 tiens. Koyona. Maybe. À part Wana, les gamous sont déjà. Mais là, c'est le rôle des gamous. Avant, la kende. N'a kende Kassangoulou. Et le rangoul baloba yaloba yende. Oui, Zalagia, avant kende Kassangoulou. Babi Bo s'abonner dans Mardoché. Mardoché. 4 tiens. Consulter. Tous les deux camps. Il faut que tu aies un camp, Fulani, ou Yoki Badolia, c'est un bango. Babi Bo s'abonner dans Mardoché, Mardoché, 4 titres. Il faut avant le bail loco, ou raisonner dans le loco, on est au on a qui 12. Champion Zalaki. Champion Zalaki. Zalaki et Dingwe. Babi Bo s'abonner dans Mardoché, Mardoché, 4 titres. Sona se bergande, n'a gagné au Bunda. Bon, c'est bien de la rebondir. Babi Bo s'abonner dans Mardoché, Mardoché, 4 titres. Sangoro. Hein? Il y a mon tango Zobenga Sangoro, il y a bien à Sangoro. Babi Bo s'abonner dans Mardoché, Mardoché, 4 titres. Magali Bendena, Charamoutouana, Maï. Babi Bo s'abonner dans Mardoché, Mardoché, 4 titres. Chimbili Gazalite, Angourouma. Babi Bo s'abonner dans Mardoché, Mardoché, 4 TV. Babi Bo s'abonner dans Mardoché, Mardoché, 4 TV. C'est-à-dire que l'ingot à la 4 monde, on a dit à Kangaba, stop. L'ingot à la 4 monde, on a dit à Kangaba, stop. C'est-à-dire que s'abonner à. Eh, on a dit à Bisso, Tonki, Stonte. T'es gagné qui paye. Bo s'abonner pour vous sentir. Bo s'abonner pour vous sentir. Hey Yinda, hey Mbemba. Mardoché Catch TV officiel. On a le moi, Moussa, Mardoché, Ako Salo, Belese, Moussala, na Elanga. Les lois ici sont les Yambelibino, champion éléphant. Na Yambaki et Toura Libosso. Bafani, Bokomi, Komi, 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 Bolobi, Yambela Bissuel, Issou. Tourne la Bissoué, est-ce un vrai champion? Rekoki Mabitumba. Aba Obi, qui est Babou Benga, Maître éléphant Cristiano. Mais avant d'avoir invité dans le plateau, il y a un ingénieur dans ma caméra. Si on a profité de la paix, on a partagé dans le Mardoché. Au Mardoché, les limois 10 francs. Batindi. Au Mardoché, les limois boué boué. Ba paix, si tu as la fête, tu as la paix. Na pesa mbote nga epaya, onore patate douze, onore koda mboka mote me mama Nadia. Tua sala kama kambwese pelisa kama Mardoché, onore. Ah, onore, ata kubwa wiki ndoki yango. Ata kubwa wiki ndoki yango, muta osa kubula mboye. Olobate, eh? Oka ngango belese munoko, na koloba. Ya Fredi ngoma le kutinye mkoto kodi ya mote me mama Nadia. Muta simba kodi ya makambango ya Fredi ngoma le kutimye. Bambote na yo. Ah, batu yonso babala ba mama Nadia. Nzamba tombo la kabangwa me mabango liboso. Omo na tenje nyambo. Na po tina pisa mbo. Minyo gavzo sentra jere mote me merveille. Muto ariska ka organizara ba komba. Ipi yo ka ba monta chaka. Eka nga ramatoi. Papa na nga Nicolas na nivo ya Londres. Nicolas Mukomi. Nicolas Mukomi na Londres, papa nanga nzamba pambola zong se bele place utaka. Papa Monique Liverpool. Papa lembanga na batolite, papa Monique Liverpool. Ah. Papa nanga nzamba pambola zong se la kayo ebele. Kuku nyungu, El chanto de Kimbateke, kuku nyungu mbote na yo place. Ozali na lingina kota invite nanga na plateau. To démarrer ma solo yango. Hein? To démarango Andy Bola. To démarango hein, papa nanga Eric Tola na niveau ya Belgique. Balobi, on est na sali moi et loko boué. Hein? Botalande ba image ezo le kanalikolo ingénieur mbo, tela biso image na batala. On aurait pantote 12 écoles d'amboka atali musala éléphant a sali. Alobi éléphant yo kino beti bakachere belé. Et puis na lokamba si boliti kutu bosali ni la matete yango ya kokite alobi Mardoché zo téléphone wana
soit téléphone wana techno ya pirate cité techno na kata carte sika soit pesa maître botala ya ngwande na pesa maître maître a sepeli alobi mwa liloba kitoko nzamba pambolo honoré azongi se belé place outi mais ceux qui bomoni na sali mo eloko bona nexe ba image micro to sali émission bien mais micro ezu 20 minutes nyonso micro meliango micro eza mabe micro penza bien té baloba micro a bien té micro vraiment eza bien té papa Maurice aux États-Unis micro vraiment eza bien té kukunyungu micro eza bien té papa Rick Tola micro eza bien té papa Vicky micro eza bien té papa Vola Kitoko micro eza bien té ya Freddy Ngomba le kutime mukolo code ya micro eza bien té mignon garçon Serge Jere micro vraiment vraiment Isa bien te honoré son abelele baoloba nana kindoki. Mbo monite. Honoré baoloba vraiment naza vraiment na kindoki. À part ça, bolanda émission ndenge to continue ki to ngai ka kabomo na ndenge bazo pesa éléphant et logo na e. Allez, to ko tamba mona profondeur émission botala ndenge to kenda ki ndenge to sukisa ki éléphant lo bigé. Oui, ba mema ki e. Na lemba Lembango ezali place moi si entraîneur national atekaka wana ezalaki avant bakende kasangulu mais nani super angulu malobaki na tuna elemba bakenda osala nini basalaki ba contrat na lemba il faut bien lemba za ya avant nazo milieu du village na boko lobalo ba 3 botala nde mission na bisi continue malgré tout ba place musu ya important ya makasi ya kafu oyo ningisa kelongwe to sala kuboni. Do nzamba usunga to usomba ka ba micro elongola ba partenaire na biso ya Freddy Ngomba le kutimi micro to landa biso mo ronenge e ko continue na ninge mise ko silela wana programme ezali ke ba kombezo mata li kolona MK e sili na zonga ke nangai na prepare ke na zela bato nangai ninge to kana ke avant ba kombana etalema équipe nangai ezo ko rejoindre ngai na biloko nangai na bato nangai na bundaka na bango bazalawa ndenge tokanaki mais ti moi lelo na tikala omona batete mena okoka te yaka dimanche lata yaka obunda na matete nazonga suna matete nake nokubunda tokanaka bongo te soki bango basoleki na depute na bango muta zoza volonté ya kopesa ngai loka boye volonté kopesa boye tala baza ebele te aza ye moko moni tokotanga bango ya kotanga na oboko. So, thank you, Freddy Ngomba. Thank you, Honoré. Mais babonné mususu basa batumo mikemike donc attendez na bunda kana na zaki beaucoup concentré alors il fallait tenir na bunda ngona il faut na zala pe à l'aise moni il faut na zala pe à l'aise donc batunanga basa la pembe nangai bilo nga za pembe kaka ndenge ye basa na batuna pembe ni bilo zo gende na bango est-ce qu'il fallait pas babi komba matete bosa ngai zala ke a boy ko bunda donc abangi yango na na se sacrifia ki do na saki bulo makasi saki bulo makasi we zane wana me soki na saka complet na batuna nganyo sana ya linga tambola ngate nga yinda ai nga tambola ngate do na ngana ko zane nga beta na ngali boma ya Freddy Ngomba zo ka maramba présent zuzu a présent ala présent ligue ya katanga ligue ya katanga ya katanga na wi président zuzu alelini Allez, les femmes Ah, bon.
à cause de l'année on a pas aibi pourquoi aibité pourquoi on a na se présenter qui était vous savez que pour talobi na kimi donc c'est trop dire est-ce que vous m'en gagnez un bang balani un bang ça est-ce que vous m'en na pas avion c'est nalumbashi nalumbashi na bundi bundi trop nalumbashi na bunda ta bakoto tu monde so abengai so abengate na bungi sinin na bungi selo kote est-ce que na mbuji mai terrain jamuke na grand cassette on a terrain monene so do bandi bitumba ko salata 2 ans pour ici là ngana zangi terrain ko bundela te terrain monene na kisa na ko bunda na na kasai na ko bunda na kana ngana ko bunda na terrain monene lobita ki kachi ko so na kena katanga te mamba boy osilikana bango boy anga ko siliko yebi na sigape mabe so yungro bobe ta mwa bu na jibi na sigape mabe beta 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 mwa bu kombe de oh bo mara bu na tikala bunda na ite tipe a oke na suka na ndinga suki boy ndinga suki boy tika ko simba na ite bo jibi jibi to bunda bunda na yeme tfo a gagné combien de fois beta naka to beta naka a gagné combien de fois yo gagné combien de fois Nabi na jibi to bunana deux fois. Ouais. A gagné ngai. Mm. Nabi sako ngai na bomba kate. Yo na yibi. Ouais, so muta betinga, betinga yi. Lo wa malema. Eh, a betinga yo change ngai lo kote. Na na sala pay for bona beta beta batu. Na ko beta. A de so se presente na ko beta na balo. Elefant yo a be, oh yeah, beta ki wana izan joko te. Izan joko. Oza li bana nguba te. Oh, oh, ko isa ikon. Ah, misi. Oh, là, je vois Beta et Dingo, champion, champion du Congo. Mais, tu sens la vie, ce minute, c'est belé, belé, vraiment, vraiment. T'es. Mais, Naza, au milieu du village, il y a un cibolite. Bon, il a dit. Et c'est Nana qui m'y est. Nana qui m'y était. Il y a un face à qui m'y est. Il y a un stade, il y a un stade. Ah, les cambotés, on est à qui m'a été. Et l'on est à qui m'a été. Et bon, on a quand même un bout de jeu. Vous voyez, le but de moto de d'abri à yo mon n'a pas un amour en temps la ma colotte. Le but de moto de d'abri à yo mon n'a pas un amour en temps la ma colotte. Yo que nos caméras à moto ban au bagage au bout en un zéro. Yango au bon au gars, pas problème. Ouais. Na lobi chika kotangela nga makamba si boliti nga na bisaki bango ba memelanga batu na ngai tango ba babenda ki batwana te bo babanga ki to so to bana minute yo obunda su na kinte ah bon ko bunda na zali so bunda na kubunda so pena bundite na bundite na pe babi ndo senga batu nao so yi bako kisi ba no ba ite obunda su te na bi oui na mini nete na minute yo Nek na mito ba ko ya juste ba ko san. Hein? Ba ko san so ba ya wa. Ba ko la la ba ko lian. Hein? Ko na ele ko mo pe ba lo ba ki na tanga kombote mo to na oro ba ba comprendre mo ta bi senga. Ba ba ben lo ba tu na o. Ba so yi 4. Ba ti ga ga. Ba calculer avion na bango. Nabi batika na bango. Bakali kile ko lia na bango. Bakali kile ko lala na bango. Ka nyoso ana charge a député. Batika na bango so bazaki na volontaire ko benga batwana. Tonga na senga bango baya po po na se produire. Belenga ba benga na bango u benga bango bela. Ba charge na bango pa na romo. Eh so ba ye ba ko ya lala ba ko fanda. Nazo charge ngana kamati ngai moko. Te. Bafanda bati barate koya bafanda bakomba pesa kuna ah bakombeza kuna oye bakombe kozala kuna kana mingi tena kozaipana ngai eso barabi kache zaka kawa kache na kongo mimba bo ikongo yo zala te bon na kozala na kozala suka na zan invite na kozala na mambo sali bo eso bako invite papa na sali nini Ok, merci Boli. Ah, tu vas voir qui Missy Boli. Est-ce que tu veux le faire à Tchèrio Moko? Est-ce que.
toujours partager na yo donc idée mokote ngai na kimi mutote na zo bisao na kimi mutote pe na kotikala ko banga mutote ko kimi mutote jamais le temps oyo bakoka ko benga batu na baya ile ki na ngoba benga ba balagisi volonté na tete so benga bango sigo donc bazane ka mususu mone pe badu musu ba ibisinga na tu na yo Ozana senti na mboka na huko na huko uzongo te pwani. Na koko sa te pwani. Senti reze pa chuchu. Champion de double Kasai. Huko uzongo te pwani. Batu na batu bazana basendi bazo kima nango. Kima nango. Bazo kima nango bomba na. Ko lancer défi na yo. Soko ko linga. Bazo ngisela ko komba na Sibolit. Et puis komba ana. O bengisa na batu na ote. Mais si Bolit a chaka senti roi. Bon, ngai obi nenga na zo bundela, na bundaka na biloko na batona ngai nsona. Kanga ne omoni Oye ki ko bunda, kima kimbangulo ola Messi bi Cristiano, pona na komba wana ndo. Chimbiga ke bangana njoko. Si Bolit a bengo Cristiano, elephant enani. Angulu mabenga wa Messi. Atesta ko kala badale vidi bongo. Amona ko de apamba. Na ndenga yaki kombano na Sibolit, amona okimaki. Po yelo abelo ko ya ila ki. Po ya kubonda te. Ye ya ya ko da soko te na pulu na ngai ya pulu mabe. Akima. Soko soko na pulu ngai ya pulu mabe. Ya okima na ko de classe. Angulu malo ngala pulu na sanje pulu. Wade na ibisho soka sakani hawa moto izalia uzimba moto Maître Lemba ngo zolo bana te Lemba zabe il faut ça sangana ba wewe ngana ngana muluba na uti mbujima ibote na mbujima makasi ke kisasa okay ngana wa memona Lemba don eh voilà il faut me manga ola kisanga ba ko sa te ke obo ibote na benga Sibolit to me manga ba isa ba na ba iswara lukuta te eh na ba rezo po Mais po ba bambrie ba fanatique té ba fanatique bazana o ba ebi bana ba o ba ebi angulu ma tire attention nga gutu na zomona ite me ya zomona ngai misi me nga na obi na obenga angulu na kota mwasi ya Ah, place moi chez Douglas Atekaka. Tous à la kuna. Chance yomo. Oui, yomo place bamela. Kuna batega masanga. Batega masanga kuna. Mais on mela bi masanga kuna. Moi place bamela. Na mela nkoi wana. Maybe. À part wana, ligamuzo ya yate. On mela sur le côté ligamuzo. Avant na kende kasangulo. Da, elo angulo balo ba ya lo ba ende. Oui, zala ki avant kende kasangulo. Ça va peut-être. Mais on a pas de temps. On a parlé. On a senti la calame. On a dit que nous avons mis la monnaie dans la PMI. Ok. On a coupé sa beauté. On a fait fanatique. On a tout. On a mis la monnaie. Et puis on a attiré la monnaie. Nana ko décevoir bangote naza ya ko tonda na zandambote naza ko tonda na zandambote donc na kima ki pe mutute bolongo le yelo kona mutu ngana kimina kimi mutute po mutala ninga mbango azate umoni na kimi mutute naza pe na mutu kimi zangalite donc ezake des conditions ezake renite donc bakoki sake makambo o bango moko baloba kite alors na kuwe ko sala autre mate Il profiter. Il fallait que je me rende à la salle. Comment faire ça? Et puis, est-ce que vous avez organisé le combat sans consulter tous les deux camps? Il faut que vous camp, Fulani, ou vous avez doléance dans Bango, ou que vous avez un camp, Fulani, qui doléance à Bato. Vous avez organisé le combat, ou vous avez un soleil côté Moko. Et si vous conclure, C'est que le marché n'a pas été en Chile. Il y a un gros bateau, il y a un lata, il y a un bunda. Attends, mon amour. Attends, on a un bon. Et là, bon,
wana go sale mate mbote na batu nao alo mbote na bango nyoso na nalingi bango mingi na kotanga tepo bazai bele bazai bele na go zonga susu na remercier honoré pantate de oui na sepeli mingi na jesa sali en tout cas nzambe na bakoko bazala na ewa batela na kupesa mbote na Fredi Ngoma la ikutumia na kupesa mbote na leki na ngamoko Paulin ale na kupesa mbote na bae nyonzo bae bingai Njoko champion du Congo defate na pesi bango mbote mingi na lingaka bango mingi na ko decevoir binote Nazali, oye koya, toko yamba. Merci mingi. Et voilà, toko mina souka émission na biso na pesa bambote na ngasi. Vraiment, il y a solo, toko kenan, na vrai ou faux, beaucoup découvrir, yango vraiment. Na pesa bambote na ngepe, mignon garçon Serge Jere, moteme ya merveille, mignon garçon Kongole la nga biloko wana nyoso. Mignon garçon, teza 800 kilos, teza 900 kilos, yoza yanga ya motema. Papa Nicolas Mikumi, Papa Nicolas na Londres mbote na yo, ah Papa Nicolas. Yo sala nga ba surprise tango na ndima raté. Sala nga ba surprise tango na ndima raté vraiment. Pour louer na micro. Papa Monique Liverpool, asala kana ngonga na tango na ye. To beta ta milolo, on aurait pantate $1,200 eloko pamba. Zamba lola e. Ya Fredi Ngoma le kutimion. Aish, ya Fredi. Alongola kasoni. Nazole la toujours. Andy Bola mbote na place ozali. Papa Vicky Mashiro mbote na yo. Papa Rola Kitoko. Hey, papa nangola la libela. Recevez la miracle de Dieu, la mouka. Zamba Pambola au place ozali. Papa Billy mbote na yo. Papa Billy Ngomba. Mbote na place ozali papa Monique Liverpool mbote na oli susu na lelaka on aurait pantate $100 eloko pamba motema ya mama Nadia papa Maurice na niveau ya États-Unis d'Amérique et Eric Tola na Belgique mbote na yo Eric Tola lobby ngana ya tanga Lazare nde Lazare c'est quoi qui Lazare c'est qui ba oyeb sa Yesu Lazare c'est qui Yesu lobby Lazare za ko Pardon, Lobby? Vrai ou faux qu'il y a la Bible, Jérémie 33:3 et comment c'est nga bakopé sa yo? Jérémie 3. N'a-t-il pas la Bible? Vrai ou faux qu'il y a bofanda kana lemba na fikin? Omela kama sanga ya député po na oya ko bunda me oya kate lobi angulu mangate au milieu du village. Fo lokuta lokuta moko na otikala ko mona te. OK. Maître vrai ou faux que si bolita beta yo na mbujimai. Ba témoin bazalaka lokola. Mabokoto moyuken début congolais bana ba telemi mageto oyo kanata sili. Anabi Bongo histoire ngoy komba ke na beta kay bongo abeti ngate bonan hein faux maître vrai ou faux que catch congolais na biso champion du Congo azalaka te ngate au milieu du village le bi super engoulement mo pepe chi na rambo il y a une photo na bandika chimbula nini pour pas gende koloba champion za lakate e bongo dingo za kinani hein bongo dingo za kinani aki champion tala tochika koloba biloko musuzu bona ko sebenza munoko hein il faut avant loba iloko o rezoni na iloko ni ozoloba wana ki 12 champion za laki champion za laki azalaki edingwe si on a bêtié, on a des champions. Maître les femmes. Bon, qui maître les femmes, Zimi, champion Edingwe, monima. Vrai ou faux que papa Edingwe est un monima à catch? Vrai. Alors, qu'on a catch congolais. Batouillon sur Baby. Batouillon sur Baby. Et puis, qu'au Simba, on a Edingwe, ça n'a pas de quoi, on a un goût batté.
ZTD, attends, bêtier. Mais à ça, mutu à côté, ça vous respectez. Nana a habité. Il faut que tout le monde soit champion. Vous voyez que champion éléphant, Aza champion du Congo, Yandoto. Faux, Yandoto, t'es vrai. Yandoto. Mais Bobby, papa, il dit que tu es senti en route. Hein, les cambotés, tu es à côté de Kango, à côté de Kango. Tu es à côté de Kango. Vrai ou faux que Lubumbashi, yo, okoko tango, les sous te. Est-ce que Lubumbashi est en d'accord? Ils ont un bon cabatou. Vrai ou faux que Lubumbashi na Mbujimayi baza desi na comportement na yo ndengo ki makisi bolite oko makilo kola Cristiano na Messi bango ba ko juger ngate est-ce que ba foutele nganzela ou bien balesa ngai be baza na courage ko lobande ngona hein ou moni ngalo kola mwana mukia ko memba ko tsana ringi yako bunda hein Baza décide, Baby Batunyo, ce baza conscient que il est le maïki. Le côté de mon dégât, ma belle. Au moment de mon année, on a été. Moni. Motuna nanga ya souka. Nazan en milieu du village. Nena yambi éléphant. Nena goyamba sibolit. Nena goyamba papa edingwe. Nena goyamba Batunyo. Nazala gana po na batunyo so journaliste azalwa azapaz lwa pasteur na lobite ke lwa ba pasteur a mikolo ba koma ba parti prime ya ozaka po na mondimo pese po na pesa ba dima bien ya ozalaka po na mondimo po na pesa ba aso de grâce a bien te ngana za omile di village boyi na ngate naza po na bosolo to za po na to tombola cash e kende li bosse fulama vrai ou faux que Mutu ayaki ko associé yo na ba combat d'été national Douglas. Associé na ba combat. Oh Bundaki, Bakongo, Matete, na oye kota ki ya député. O sepela ki na été. Vo ou fo? Babandela question en rubi, ba associé na nini? Moto indi, entraîneur. Nazo mile di village. Na roye pa na ona okende boy. Vrai ou faux que na ba komba ya Kasangulu na ba Congo na ya matete na ya député. O sepele valorola nenge o za zo zo bunda o zo sepela. O ste mo biloko no na poche, mo biloko no boy na poche, mo 20 mo tawa na kapela ndezo za na kapela boy. Vrai ou faux? Na sepele ki nanini? Na ba kombanyo so nenge le kanaki. Na sepele lo omote? Na sepele lo omote? So na sepele kandena gene obunda. Bo na sepele dena obunda ni. Et voilà. To kute na numero ko ya to ko ya mbela bino e Lokamba sibolite mwana nzoko écran géa ijijo ijo maya sankuru ebyo banga kombona te tandele ka mulai ya yeah, banga sankuru eh iyo mutango zo benga sankuru ayebina sankuru oh me akenda kuna boy enda bo likambo ngana banga sankuru te eh nabi ebinde njoka kacha kamai Je ne sais pas si tu as un peu de temps.
Et voilà, tout côté d'un numéro Koya, honoré Pantate 12, Freddy Ngomba le Coutimier, Mignon Garçon, Serge Géré, Sodé Moukousse, Papa Nanga Nicolas, Papa Monique Liverpool, Eric Tola, Eric Tola. Tout côté d'un numéro Koya, coucou Nyungu, El Chanto, Anibola, dans numéro Koya, te promette Bino, te Kozala, Namaya Sankourou. Pour Koye, Bamaya Sankourou, et Kaoukakato, et Kaoukakate. Tous les pas pour là. Tout le monde est pour la cale. Mais ça l'a bien. Ce qui est poli, n'a pas bien. On a un roya ou l'on a une mission de poli. Ce qu'on gagne, n'a pas respect pour la qui contre si poli. N'a pas de l'oukra n'en a pour la qui. Si poli, tu y es, tu n'as pas bête qui est capable. Tu vas payer à comment qui messia, comment qui christian. Le Kodukera n'a pas ma gimme ici, n'a pas ma gimme ici. Chabi. Moutamoni paye, c'est un akimi azate. N'a bima kindete. N'a boek nego bima. Tu es un éléphant, n'a boek yako bima. Ah, voilà, n'a boek yako. Eh, t'es un akimi. N'a yo bima. N'a kima ou moniga chimbi, n'a pas la gimme bang. Simbi, n'a pas la gimme. Ah. Chimbi, n'a pas la gimme. N'a pas la gimme. Jimbiki Mbango ko sana te. Omona ki mokola na matina ringa meka mukebo ya poyo ki na se mbango. Akimi na simana. Akimi na sima ya president. O pa kote la gae. Mo colonel Chako mbote na place ozali, mama dodo mbote na operation somba mutu ke zo continue. So na za ta 300 kota papa na nga. Na ko bana president boy. So ko moni angulu ma ye ka simana yo. Tikaye abomba na kasimanote kwaza kaka soka a provoquer le kambaye ko bomba na tsimana yo kwabi ke papa zali ko lobela ngai kwabi tumba bongo zakate tikaye to nyonga e bonyonga e to nyonga e bena ko santire ne so bolingi bo betela e non bien non ezaka ba proposition so yebo pesi invitation ayakuna bobondi seta di combat zero combat gagné et ça la bien ouais. Bobengé na mbujimai. Donc ba tête donc so wana kuna. Boche ba combat 3 jours, apola ta 5 combats. Wana papa ozalata? Ah, soki papa zate. Bobengé kuna mbujimai. Ah, gobeta mama be. Bobeta e kuna. Yo ko mona e na okene nga moko tena kene na papa. Donc utela ni mere ko ya mama dodo, moi $400. Et pas na opération sur mamutu et puis na ko pesa mbote mingi na mama colonel mama présente mama dodo a mama dodo za mama ya bana mama comprendre bien ça ba comprendre quand même raisonnement ya mama na maloba na e vraiment ça responsable ya bana bolanda ko loba na e a lobina sentiment te ba sentiment e ba zolo ba loba na ngwana te a lobi pensa ya solo bolanda ma ele na e. En tout cas, maman a pécho en beauté mingi. Et si vous allez vraiment, nous sommes abattés là-haut. Ah, bah qui s'appelle Mikolo Namouke, ils allaient là. Maman colonel, c'est belle mingi. On a un peu de paix, ça présente beauté.
Président. Et voilà, tu écoutes un numéro Koya, Balobaga toujours, Nzete, sur le boti boti ma casa, tes en mbumate. Il faut que l'on ait un peu de maïs. Ma casa, on a la bien pour n'en être fait dans San Zete, boué. Moi, yoko, tu m'as laissé la bien. Bobat et la rabat, n'a bien besoin d'un.